eloko nini nzambe ayebaki kotalisa biso na kati ya mabonde li otozalaki nango c'était troisième jour na biso ya mabonde li nazalaki na kati ya pongi nanga vers 12h demi nazali ko se reposer muke parce que nazali ko bondela na bureau et tant on a se reposer ki muke et loko nini nzambe azalaki kotalisa ngai na monaki moyi kobeta makasi moyi kobeta makasi na mokili mobe moyi zalaki makasi et pandaki na monaki moyi zalaki makasi na talaki moyi wana nazomona moyi moko vraiment oyo ezalaki vraiment kozikisa ezali moyi moko ezalaki lokola chaleur ya moto makasi e nini nazalaki komona nsima na moyi kobima nzambe abandi kotalisa ngai nazomona mopepe makasi ya mbula kobeta moyi ezali makasi me mbula pe ezali kobeta e mbula ngo ezalaki kobeta ezalaki mbula moko ezalaki tana osimba ma ya mbula wana ezalaki mbula moko ya makila ezalaki mbula moko ya makila nazomona mbula ezobeta moyi ezalaki makasi me mbula oyo ezobeta wana olie ezala mbula ya mai nazomona mbula ya makila ezobeta ezouta likolo ezobeta nazalaki komituna mpe ezali kokamwa makasi na kati na ndoto na ngai c'était vers 12h bien aimé de seigneur kokamwa makasi e mon esprit était agité na kati na ndoto molimo na ngai ezalaki agité makasi nazalaki komitungisa par rapport komona moyi eza makasi me mbula mpe ezali kobeta makasi mbula ezali kouta likolo ezobeta makasi e nazalaki kotuna koganga makasi kolobete oyo ezali makambo ni tozali komona nazoyoka mongongo moko likolo efungwami nzambe kobanda kolobela ngai mwana na nga mpe mosali na ngai tala malamu tala malamu eloko ngai nzambe nalingi kotalisa yo bieme namoni likolo efungwami me pandake likolo efungwami mbula ya makila ezobeta ezobeta na mokili mobimba mbula ya makasi ya makila ezali kobeta na mokili mobimba e nazalaki kotuna nayoki likolo efungwami mongongo makasi ezalaki koganga makasi luta na likolo kolobete mosali na nga fungola miso mpe tala malamu yoka ngai nzambe nazali kotalisa yo mabomba mi oyo elingi kosalema na mwa oyo tozali kokota biso mwa oyo ya jie eli kozala mwa moko ya baprobleme nzambe kotalisa ete bato bakoyeba na kokufa mokila molili esili kotelema makasi mokila molili esili kotomboka bien-aimé dans le Seigneur, dans le monde entier, le diable a fait une réunion, y a consacré tous les esprits impurs, tous les démons et tous les satanistes. Banali ko senga, chaque pays était maquillé bana kotanga. Nazali ko kanzambe ko bisanga te, uzali ko mona lo lenge talabatu. Na moni li kole fungwami, nazali ki ko tala malamu. Na kati na ndoto na ngai, na moni te lokola écran et ko bima na mapata. Nazali komona lolenge makila ya bato ezosopana lolenge bato bazokufa e naye komona le seki kontina me mingimingi baye kotalisaka kontina ya derope kontina derope zambe kotalisa na kati na ekran nazomona bato kokufa bato kolanda na kokufa bien eme nazali kolenga makasi na kati na ndoto na ngai mongongo wana olie ekata ekobi koloba mwana na nga mpe mosali na ngai richard tala malamu tala malamu ngai nzambe nalingi kotalisa yo mabombami mabombami oyo ngai nzambe nalingi kotalisa yo ezali mpona kaka yo moko te me esengeli yoyeba na koyebisa mokili mobimba bayebe ete ntango oyo ezali ntango oyo mokili esengeli bamilengela kokangama na ngai nzambe na nzela kotambo na kobanga ngai mpe na nzela ya kotosa maloba na ngai mpo ete satana le diable aza na kanda makasi asili kotelema kobongisa baproje mpo na basakrifice bien aimé mwa ya juye mpe mwa ya oute kozala mwa moko terrible Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesi binombote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël
Nash, je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina, Jésus est mon papa. Naye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté toza nango. Na bana ki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté eza mingi, difficulté ya loyer parce que tozo fouté là et puis difficulté ya fouté la bana Minerval pour tozo to bandaki. To pesa ki avance mais tikali ndambo. Nazo banga ke bana oyo bakata classe comme on a soukaté. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune rompenga ba ndambo victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesengai pour na bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passé nango na mboka soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel soki l'état s'est décidé to mona ba fazer na zelati c'est difficile ya osala ngonga moko c'est pour cela nazo lancer appel na bana nyonso nzambe pona classe ya bana oyo pona loyer na bango kulata pe kulia na bango na osenga na bato nyonso bazaki ya sensible pe bazana motema bosunga ba sunga biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukanga mina université Kimbangiste aveni komo nango eza marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229 nzamba pambola bato nyonso yo ba ko assister biso. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur, que l'Éternel vous bénisse. Partout, besoin dans le monde entier, en Asie, en Afrique, en Amérique, en Océanie, que la grâce du Seigneur soit avec vous. C'est de la part de votre humble serviteur, le prophète Richard Nim, autrement dit la machine de l'Éternel. Naïbete à chaque fois, tous les caca, liboso, il y a émission Parlement Céleste, il y a Oele Karana et HP Media, et Zali Moko, il y a émission Epesamaka pour la édification, il y a Église Corps du Christ dans le monde entier. Que le Seigneur bénisse cette chaîne, que le Seigneur bénisse tous les serviteurs de cette chaîne, que le Seigneur bénisse l'ordonnateur de cette chaîne, le visionnaire, Mama EHP, que le Seigneur vous bénisse. Je sais que vous nous suivez partout dans le monde entier. Bon, mais ça n'a qu'au landabiso, bon, mais ça n'a qu'au la édifier, n'a pas émission n'y en soit. Oui, pesa makana katia EHP Media. Nous l'engena mesana koloba bien-aimé dans le Seigneur, que si la lampe brille, la prophétie ne sera pas rare. Lokola mwinda ezali kopela, lisakoli na nzambe et ko zanga te ko zala esika ba oyaye bazali. Et nazoloba lisusu bien-aimé dans le Seigneur, nzambe alobi le peuple qui marche sans révélation, c'est un peuple qui marche sans frein. C'est pourquoi, bien aimé le Seigneur, Tikanzambe apambola bino makas, le quoi ozali libota ozali kota musama na révélation nzambe ozali makomi nzambe tango nyoso nzambe ali kolobela biso na lolenge belé. Ma commune en Zambé lobi, cependant Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Mais on y prend pour garde. C'est pourquoi, comme on a un prophète Richard, autrement dit la machine de l'Éternel, quand il y a plateau, il y a EHP Media, c'est par rapport à Emoniseli en Zambé, Kolokope Sabiso, Emoniseli Mounene, où vraiment, et Koti Yiki, qui m'a cassé, et Kosi Trouble, m'a cassé, et que ma message est belé. On colo à pesa kabiso to yeba na ko partager na ngona bino na bi ke ba message pe ebele e ko kisamaka e
Nzambe azali toujours kolobela biso parce que le lenge na mesana koloba que celui qui parle plus à Dieu, Dieu ne manquera pas aussi à lui parler. La prière c'est une causerie, la prière c'est un dialogue de l'homme avec son Dieu. Voilà, na katia ma bonne deli tozanango, tozana ma bonne deli à 7 jours na kat na etonga awa bisika tozali, tozana malamoko na kat église la main puissante de l'Éternel bisika na les visionnaires bisika na les représentants légal que l'Éternel vous bénisse. Alors ko bengisa nangai caméra to plateau ya EHP Media na kat na église oyo, c'est par rapport à makambo oyo nzambe a talisa kibiso. C'est pourquoi tokoyeba na ko partager ensemble kulandisa mape makomi na nzambe be eyambo to partageango tokoyeba na ko bondela pona koyeba na kozala ukamba mama na molimo santo lenge bibe zali koloba avant toute chose faites toutes sortes de prières en esprit et en vérité. Prions ensemble, Misikayo Zali, Kangami Sonayo, Nzambe Nalola, Éternel des armées, Tope Siolisu, merci, mon santo na Israël, Yo Mozali Sinali Kolopenase, Ope Sibiso Pema Nabomoy, Ope Sibiso Kimia, O Salibiso, grâce à Kosa Poche, devant ton trône, Seigneur Dieu. Il est écrit dans ta parole, approchons-nous donc avec assurance devant le trône de la grâce, afin d'obtenir miséricorde pour trouver grâce et d'être secouru dans nos besoins. Ticket Nanzela ya émission Oyo Nzambe va trouver grâce na yo. Nanzela ya émission Oyo Nzambe va trouver la secouru na ba besoin na bango. Nanzela ya émission Oyo Nzambe va trouver ba solution na kati ba problème na bango. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, de s'opposer contre ma yele nyos ya Satana. Oyo ali kota to la kombo ya Nzambe te partout dans le monde entier. Peu si quand nous sommes collés à Monsieur Oyo, nous sommes incrédulité, nous sommes disement de cœur, et ça a brisé na combo na Jésus Christ de Nazareth. Amen. Voilà, que le Seigneur vous bénisse encore. Shalom, shalom, Zamba Pambola Bino Makas, na Europe, na Amérique, na Asie, na Océanie, na Congo, en Afrique. Que Dieu vous bénisse. Lulenge na Otiko Loba, c'est votre humble serviteur, le prophète Richard Nim. Tout Arabasali na Bino. Vous Arabasali, vous avez mis Bissoni, tout Arabasali na Bino. Pourquoi? Parce que Bissonde Nzamba Tché, na Katia service na Bino, pour na ko lobe la Bino de la part de Dieu. Vraiment, que Dieu vous bénisse. Alors, bien aimé dans le Seigneur, Koya nanga na katna sika oyo na émission oyo parlement céleste bien-aimé dans le Seigneur, c'est par rapport à révélation to emoniseli oyo nzambe ayeba ki kopé sangai emoniseli oyo nzambe ayeba ki kopé sangai yangone saliete weba na kotindi kangana ya na katna sika oyo na yango ne toyeba na ko partager message oyo toyeba na ko partager message oyo nzambe apesi biso toyoka oyo na yango eloko nini nzambe ayebaki kotalisa biso na kati ya mabondeli oyo tozalaki nango. C'était troisième jour na biso ya mabondeli, nazalaki na kati ya pongi nanga vers 12h bien nazali ko se reposer moke parce que nazali ko bondela na bureau et tango na se reposa ki moke eloko nini nzambe azalaki kotalisa ngai na monaki moyi kobeta makasi. Moi, kobeta makasi na mo kilimo be moi zaki makasi et pendant que na mona ki moi zaki makasi na talaki moi wana nazo mona moi moko vraiment ou zaki vraiment kozi ki sa izali moi moko zaki lokola chaleur ya moto makasi et nini na zaki komona si mana moi ko bima nzambe abani ko tal sangai nazo mona mo pepe makasi ya mbula kobeta moi zali makasi. Mais moula paix, ils allaient kobeta. Et moula mo, ils allaient kobeta. Ils allaient moula moko. Ils allaient kitana aussi mama ya moula wana. Ils allaient moula moko ya makila. Ils allaient moula moko ya makila. Nazo mona moula ezobeta. Mo, ils allaient makas. Mais moula o ezobeta wana. Oliez à la moula ya mai. Nazo mona moula ya makila. Ezobeta, zo utali kole ezobeta. Nazo laki komi tuna. Pe zali ko kam
c'était vers 12h, bien-aimé de Seigneur. Et mon esprit était agité. Par rapport à mon amour, il y a ma casse. Mais moula paix, ils allaient qu'au bête à ma casse. Moula, ils allaient qu'au talicolo, ils ont bête à ma casse. Et Nazaré, qu'au tout n'a qu'au gang à ma casse. Qu'au l'obéte, oyo, ils allaient ma cambonne, ils allaient qu'au mona. Nazoyo, kamungongo moko, l'icolo est fumoami, zambé, koumana, qu'au l'obélangaï. Moi, n'en a pas peur, moussalé, n'aï, tala malam. Tala malam elo nga nzambe na lingi ko talisa yo bien mena mon likolo e fungwami mais pendant que likolo e fungwami mbula ya makila ezobeta na mokile mobima mbula ya makasi ya makila ezali ko beta na mokile mobima e nazalaki ko tuna na yo ki likolo e fungwami mungongo makasi ezalaki ko ganga makasi utana likolo ko yobe ko lobete mosali na nga fungola miso pe tala malam yo kanga nzambe Naziko talisa yo ma bomba mi o niko salema na moi o tuzali kokota biso moi o ya jie e ko sala moi moko ya ba problème nzambe ko talisa ete batu bakoba na kokufa mokila molili e sili ko telema makasi mokila molili e sili ko tomboka bien mes le Seigneur dans le monde entier le diable a fait une réunion ya ko sansa tous les esprits impurs tous les démons et tous les satanistes banali ko senga chaque payete makile bana ko tanga nazali ko kanzambe ko bisangete uzali ko mona lo lenge talabatu na moni likole fungwami nazali ki ko tala malam na kati na ndoto na ngai na moni te lokola écran e ko bima na mapata nazali ko mona lo lenge makila ya batezo sopana lo lenge batu bazo kufa e na ye ko mona le se ki kotina mais mingi ba ko tal sa ka kontina e d'Europe kontina d'Europe zame ko tal na kat na ekran na zo mona batu ko kufa batu ko landa na ko kufa bien me nazali ko lenga makasi na kat na ndoto na ngai mungongo wana olie kata e kobi ko loba mwana nanga pe musali nangai Richard tala malam ngai zambe na linko talisa yo mabomba mi o ngai zambe na linko talisa yo ezali poka na kaka yo mokote me esengeli yo banako ko yebisa mokili mobimba ba yebete tango oyo ezali tango yo mokili esengeli ba milengela ko kanga mananga zambe na nzela ko tamu na kubanga ngai pe na nzela ya ko tosa maloba nangai po te satana le diable na kanda makas a sili ko telema ko bongisa ba projet pona ba sacrifice bien aimé moi ya juillet pe moi ya août ko la moi moko terrible babi bembe ba sacrifice e ko landa na makas ko loko e bisangai tango même nazo pesa message oyo nali ko transmettre message oyo bien aimé nzoto na ngai za malili makas nali ko yoka malili na kata nzoto po ete e sali ko banga makas e sali ko banga zambe ko bisa ngai mungongo ko lobate message oyo zui ma mystère o ngai zambe na tali siyo ezali ya yo moko kakate ezali ya yo moko te ezali pe kaka na église sika ozali ko kambate e sengeli oke bisa bana ngai na mokili mobimba na mituni nzambe lolenge nini koloko obete tambola partout loba sakola loba pote bana nanga ba milengele pote munguna asili kobongisa luili wa moko ya mbalakata okomona batu mususu bakokufa na bagere wa kribo bri de guerre ekosalema ba morsibite ekosalema ba accident brusquement ekosalema ba bliwa museko zalete bolali mibale osulika bo mutakufi alors bien mais kozala terrible makasi dans le monde entier pe okoyoka ba guerre makila ekotanga lisusu lolenge nanu etangate alors esalinga somo makasi bien aimé koloko bisangate nyoso wana ezali kaka bilembo oyo ngai nzambe pona ko annoncer retour na ngai Yesu Masia na katina mokili oyo me bana na ngai ba milengele baiba na kobatama baiba kobombama bien aimé dans le Seigneur yango message oyo nzamba pesi ngai ne bana ko kabola yango na yo muto zbetili bakumalam ya kolanda emission oyo quelque soit osana Congo quelque soit osana Afrique osana pays nini osana Europe Asie Océanie bien aimé to milengela parce que tango mabe ezali ko ya
Nzambe azanga te koloba uta tangu ya kala uta na Israel tangu mabe ezalaki koyaka eyambo mabe eya Nzambe azalaki ko annonsaka yango na minoko ya basali na ye na minoko ya prophète na ye alaki kolobaka pote ba prophète ba yiba na kobeta trompette et tangu batozoka trompette ba yiba na kubatama voilà ozali message et pesinganze pesinzambe pour la transmettre ango na peuple de Dieu bien-aimé na Europe vraiment Nzamba pambola yo église de Christ au Congo église de Christ en Europe partout ozali Nzamba lobi milengela moment tozo kenza moment moko malam sok totali parce que la vraie prophétie marche avec la lumière de la parole de Dieu la vraie prophétie c'est la parole de Dieu et tant que totala na ma commune Nzambe Nzamba na likolobe te racheter le temps car les jours sont mauvais bien aimé Nicolasa mabe mais Nzamba na likor interpeller mutu et te racheter le temps Nicolasa mabe to milengele babi veiller et prier afin que vous ne tombiez pas dans la tentation sera là, le problème sera là. Mais bien aimé dans le Seigneur, qu'est-ce qui va nous épargner? Ça sera la prière, ça sera la vie de vigilance. C'est ce qui va vraiment nous permettre, nous épargner. Zamba pambolo mama, tellement à le sang mon frère, tellement à le sang mon papa, tellement à le sang ma mère, l'homme tozo la nanga ma soeur, partout d'ali, yebana ko tellement, parce que mi ko tozo kenango, ba lire mo ki lezo kende, to yebi mo kolote, to yebi te, nini o elinge salema. Mais yomu to izu ili baku ya kolanda emisyon oyo ko bomba yango yomu kote transfere yango pe epa ba ningana yo na kata ba group na kata ba numero ba ningana ba WhatsApp transfere message oyo afin que mwana nzambe nyoso ayoka yango pe ayoba na komilengela parce que tozali ba tumoto tozali ko kengela tozali ba sentinelle babite sentinelle na mukana Jérémie nzambe ba sentinelle Jérémie na établir yo loko la sentinelle sentinelle azali nani azali oyo nzamba lobiete soki mamo ya moni mabe ezali koya kasi ye abeti kelelote makila ya kolonda ekoma na kozana mutu ya sentinelle mais kasi soki sentinelle abeti kelelo atako mopanga e saisir kolondaku makila na kozana mutu na yemoko va nous sommes les hommes de Dieu ozali ko veiller pour la église corps du Christ dans le monde entier bien meto ko zangate ko kebisa yo mwana nzambe batte la bana na kata losambu batte la bana na kata ko senzela na kata libondeli pote kimelo ya solo ezali kakande epai na nzambe sans plus tarder na sepeli vraiment na partager na yo verset oyo bien na mukana proverbe proverbe chapitre 30 zoko lobabo il y a na quatre biloko eleki mike na mokili oyo mais yango pe eleki mayele ce sont les trois les quatre animaux les plus petits mais plutôt ce sont les plus sages banyama mike oyo baleki mike na mokili oyo mais bazali pe banyama moko oyo baleki mayele soko tangi Nzambe abandi ko enumérer banyamango alobi ba sorterelle balali peuple moko sans force mais bakimaka nzela moko bazangi mokonzi mais bakimaka nzela moko Nzambe ko tanga so ba fourmi balali peuple moko sans force mais fourmi ayebi ko bomba li panaye na moment moko ya été baye ko tanga so les dama et ali peuple moko sans puissance peuple moko sans force mais ba dama ba ye ba ko placer bandako na bango na kata libanga allo bien aimé le seigneur na lina vanda na kati ya prédication na ngato exhortation na ngai on lina exhorter yo les dama tant nzamba zo ko comparer mutu na dama dama ezali ni amambuke dama azangi azana défense te ana moyen mo côté à défense mais tala mayelo nzambe apesi dama tangu dama akei na zamba eloko liboso dama alukaka alukaka nan ko liate alukaka nan ko botate alukaka nan te tokso kelo musute mais eloko ya liboso oyo dama alukaka a plaça ka demer na ye na kata libanga dama alali nyama moko oya vanda kana kata na libanga dama pandai ka yebi ke ngai dama na sana makasi moko takobunda na ba lion na na makasi moko takoresiste liboso ya nyoka na na makasi moko takoresiste na ba nyama oya feroce na kata zamba
alo esengena na luka esika kobatama ndio moni dama a place kanda kuni na kata libanga parce que que soke yindelie akokima mbangu abata mina kata libanga metant to ko mona dama ezali image ya mutu ezali image ya le papa ozola nangai ozali mutu moko sans ambe oza sans force ozali mutu moko sans ambe okosala pe le ko kote lolenge kolo yeso loba que sans moi vous ne pouvez rien faire. Sans Yesu to koyeba na kosala eloko mokote lolenge dama zali mais dama azozo mayele nyama mais azozo mayele kabi ke ngai nana defense mokote mais nazo placer nda kuna wap na kata libanga po yebi ke libanga ezana nyama mokote ya kanda wakoba na kotimo la libanga voilà. Libanga c'est l'image de Christ. Libanga ezali image ya Yesu Masia. Ba oyo nyoso bazwa ko luka e bomba melo na bango e pai na Yesu. Bien aimé le Seigneur, munguna Satana. Munguna Satana moye ayeba na kosimba bango e kozala te. Pourquoi pote ba bomba mi e pai na Yesu Masia. Yesu Masia ne libanga ya ntalo. Libanga ya solo solo ezali Yesu Masia. E kimola ya solo ezali nde Yesu Masia. Yangwande makomi na Nzambe. Que le nom de l'Éternel est une tour forte, le juste s'y réfugie. Comme on a Yahweh Zambé, comme on a Yesu Masia, il a le pangouama bende, il a l'indako yamakasi, bisika ba yenge bende, balaliko bombama, balaliko batama, voilà tinete ye, bien aimé dans le Seigneur, dama aponaka, deber naye, nakatia, libanga. Alors, papa ozola nangai, potoye bana kozala épargné, nakata kanda, ya munguna ozaliko ya. Oye kolingaye sopa ba makila na kat na mokile mobimba ao. Bien aimé dans le Seigneur, et sengel oye ba na kobo mama. Et pa na yete nzela ba prie. Papa ko neglige message na pe siote. Mama ko neglige message na pe siote. Eza message moko se serie. Oye nzambe a pe singai. Bible zo kolobete ala ke la mama be. Oye kolobali kamo yote pa na nzambe te. Na yebete message nga na pe si. Yali message nzambe a pe singai. Po na pe sa onotozo la nangai. Yeso zali kolobete. Alobi na mukana. Il y a Jean chapitre 10, verset 26, alobi. Mais vous ne me croyez pas parce que vous n'êtes pas de mes brebis. Mes brebis entendent ma voix, je les connais et elles me suivent. Je leur donne la vie éternelle et elles ne périront jamais. Et personne ne les ravira de ma main. Alobi bampate nanga bayebi mungongo nangai pe balanda kangai ngai Yesu nalali ko pesa bango bomo ya seko pe mutu mokote akoba na ko botola bango na loboko nangai Yesu tala mutu asiba mina loboko na Yesu eya butu eya moyi bien dans le Seigneur kolo Yesu akoba na ko batela yo atako ba manevre diable ba proja ba sacrifice au monde des ténèbres nalali ko luka mais yo so nalali mutu ko batama na loboko na kolo Yesu mutu akoba na ko botola yo azalite pe na verset nango venez pour na clôturer alobi mon père qui me les a donné est plus grand que tous et personne ne peut les ravir de la main de mon père. Moi et le père, nous sommes un. Alors, nous sommes un. Donc, naïna tata dans toi et le komoko. Mais Yesu a reconnaître que bateau bateau se confie naï. Que bateau bateau le likia. Bazali bampate naï. Ba bomba mina lobo konaï. Ba simba mina yé. Mutawo bakobot la bangwa zate. Mama. Est-ce que bon moi na yo et si mami na Yesu est-ce que vi na yo et bon mami na kata bonzambe bo poto yeba ke vi na yo et bon mami kata na bonzambe lolenge nini ozali ko tamsa bon moi na yo est-ce que ozali ko bibate la malam tika nzambe apambola bino bino ba suboyo ki message oh je ne manquerai pas à prier pour vous qui avez des problèmes. Vous qui avez des difficultés, des problèmes, vous allez dépasser Mayel Nabino, Tikan Zambé, à prophète Richard, autrement dit la machine de l'Éternel, à Pambo Labino, à paix sa solution, à paix sa biano, à paix sa kimia, à paix sa guérison, à paix sa mabota, à paix sa bana, à paix sa solution dans l'Ikamamikanda, na combo na Yesu Christo, be kimia na Nzambe, et paix sa Melabino. Mon numéro est affiché, na se écran na yo, tu as besoin de soutien, d'être soutenu par la prière et la grâce du prophète Richard, je ne manquais pas à appeler ou contacter le prophète Richard et son Dieu sera avec vous. C'est le numéro plus 243
89 87 59 834 Nazongeli c'est plus 243 89 87 59 834 Quel éternel vous bénisse partout Bozali Nzamba Pambolayo papa papa Nangai Nicolas Nzamba Pambolo Makas papa Nicolas Nzamba Pambolayo grâce à Nzamba et reposer l'iconayo ma fille Foura Quel éternel vous bénisse soyez bénis na kombo na Yesu Christo ciao.